Thank you. Ye na bolingo nayebi koyeba te. Motema na ngai esikoli na nayebi koyeba te. Olangisi motema na ngai esikoli. Tozoloba nkombo na yo ekumisama, tozoloba nkombo na yo ekitwama, parce que toza nano bilenge na kolinga yo. Bolingo na yo nde ezotinda biso moko ya lelo tozala na présence na yo. Bolingo na yo nde ezosala po totikala na jeûne mokolo ya lelo. Bolingo na yo yango ezotinda biso na 21 jours oyo tolanda yo. Bolingo na yo yango ezosilisa biso mapongi. Yango tozoloba, Yesu oza moninga malamu, atiaka ntango ya pasi, ata ntango tozingami na makambo oyo ezolelisa biso, butu moi tozolala te, mai ya miso ezotanga, tozosala moto kobetela lisolo. Tozoloba, yo oza moninga malamu, moninga ya kobetela lisolo, moninga oyo atongaka motu te, nzambe oyo ayelaka motu sese te, nzambe oyo arepondaka na mituna ya bana bato. Ye nde tozobenga, oza moninga malamu, oza Nzambe malamu. Yango pokwa ya lelo tolobi, Nzambe ekomama. Yango pokwa ya lelo toye na présence na yo mpona koyebisa yo, oza Nzambe malamu, na nkombo na Yesu, amen, amen. Okotobetela Yesu maboko, betela Yesu mololo, betela Yesu mololo. Na pokwa ya lelo, bien-aimé, esengeli ozala na esengo, parce que toza na kati ya 21 jours ya jeûne prière. Pendant 21 jours, toza mpe na 30 matin, tokombine yango. Bien-aimé dans le Seigneur, toza kaka na kati ya marche. Nazo remercier papa na biso, pasteur Dieudonné Katuku, oyo andemi moke mokolo ya lelo nazala mpe aligné mpona koloba de la part de l'Éternel. Je sais que ce n'est pas facile lorsqu'un père atei yo, mwana olandi nsima, ce n'est pas facile. Bien-aimé, so otuni batei, baoyebisa yo, soki mokolo aleki liboso, yo mwana olandi nsima, eza mwa mpasi. Mais j'espère qu'avec l'aide de l'Éternel, Dieu va nous aider. Je remercie notre daddy, Nzambe azwa lokumu. Nazotonda yo mpe matondi, parce que pokwa ya lelo ondimi ozala na esika oyo mpona koyoka ainsi dit l'Éternel. Matondi mingi. Bien-aimé, toza na mama na likambo oyo toza na kati ya kolobela na kati ya 21 jours na 30 matin. Tozolobela sur toi, grande montagne, qui es-tu devant Zorobabel? Grande montagne, qui es-tu devant Zorobabel? J'espère que mokolo ya introduction oyo. Papa akotisaki biso, yo na nga totangi yango. Zorobabel ezalaki profesi oyo epesamaka liboso na ye. Azalaki ye moko te, bazalaki ebele, mais destination ekendaki pa Zorobabel. Ntango ekendaki epai na ye, bien-aimé dans le Seigneur, il est arrivé à un moment oyo esengelaki prophetie ekokisama. Mais ntango prophetie elingaki ekokisama, obstacle etelemaki. Ntango obstacle etelemi liboso ya Zorobabel, c'est pourquoi ozomona bazoloba: "Qui es-tu, grande montagne, devant Zorobabel?" Baversion mosusu bazoloba ezalaki na roi moko oyo atelemelaki Zorobabel mpo amona moyen ya kotonga te. Amen. Parce que Zorobabel azalaki gouverneur et il y avait un roi. Maintenant, en ce moment-là, bazotelemela Zorobabel yake moyen atonga eza te. Yango bazoyebisa roi wana: "Qui es-tu, toi? Qui es-tu?" Bien-aimé dans le Seigneur, na place wana, il faut comprendre que ntango bazoloba "Qui es-tu?", eza Zorobabel nazoloba te. Amen. Zorobabel nazoloba te ke "Qui es-tu?", mais entourage na ye, bato bazingelaki Zorobabel nde bazoloba na esika na ye. Bien-aimé dans le Seigneur, il faut regarder ton entourage. Oza entourage nini? Entourage oyo ezo encourage yo ou bien entourage oyo ezo décourage yo? Parce que eza na bato mosusu bakoyebisa yo ke balingaka yo, mais na sese bazoboma yo. Eza na bato mosusu bakoyelakisa yo na elongi lokola motu malamu, mais ntango ozopesa mokongo, ye nde azodétruire yo. Mais bato oyo bazoloba na koencourage Zorobabel, pourquoi? Parce que bayebaki ko Zorobabel azalaki na bilaka ya Nzambe. Zorobabel azalaki na promesse ya Nzambe. Zorobabel, Nzambe alobaki na ye. Bien-aimé dans le Seigneur, lorsque ozotambola na moto azondima yo te, nde bokotika ye. Amen. Otambola na moto oyo andimaka bacapacité na yo te, otambola na moto oyo andimaka compétence na yo te, nyonso oyo osalaka ezalaka mabe, nyonso oyo osalaka encourageaka ye te, bien-aimé, ekotika. Il faut marcher avec le gens qui te comprend. Il faut marcher avec le gens qui t'encourage. Il faut marcher avec le gens qui acceptent de te motiver. Amen. Moto oyo ntango ozosala bolamu azoyebisa yo kota oza na lebo. Amen. Bazoloba: "Qui es-tu, grande montagne, devant qui?" Devant Zorobabel. Alobi te: "Qui es-tu, grande montagne, devant nous?" Non, alobi: "Qui es-tu, grande montagne, devant Zorobabel?" C'est-à-dire bato wana bacomprena ke Zorobabel aza Nzambe asolo, bacomprena ke Zorobabel réellement aza na bilaka ya Nzambe. Bien-aimé dans le Seigneur, batelemelaka moto aza na bilaka te. Soki otelemi moto aza na bilaka ya ye, yo nde okokweya. Na mokili eza na babiloko misato batelemelaka te: eza mbula, mai ya mbula, eza mopepe. Amen. Eza na moto aza na bilaka. Mopepe bakangaka yango te, mai mpe bakangaka yango te. Moto mpe aza na bilaka, soki olingi okanga ye, yo nde okokweya. Azoyebisa ye: "Qui es-tu, grande montagne, devant Zorobabel?" Bien-aimé dans le Seigneur, bazwa conscience, parce que pour détecter, pour dénicher, pour que eloko oyo eza monene to moke, esengeli nanu oétudie yango, oyeba yango, ocomprendre yango. Bien-aimé, bitumba ya ntina yo, il faut kocomprendre yango te, moyen obunda yango malamu eza te. Esengeli oyeba nanu bitumba oyo ebundisaka nga eza bitumba nini, eutaka wapi. Il faut oyeba destination ya bitumba, esengeli oyeba nani abundisaka nga. Bien-aimé dans le Seigneur, bato oyo batali balobi: non, oyo aza peut-être montagne te, oyo aza vallée te, mais oyo aza mpenza montagne. Bazoloba ngomba. Bien-aimé, ya ngomba yana babilo mosusu na bi ya mutu, ntango ezokoma pena so bakomoni koza biso, so napesi yo mutu na nga oyo, okoka korésister te. C'est-à-dire baétudie, bacomprendre ke ya solo oyo aza ngomba ya monene. Bien-aimé, ntango ozoviser bitumba ya vie na yo. Oza na distraction te, ozo etudier yango malamu, okolonga. Eloko nyonso yango ozomona bana bake dissertation lelo, parmi ba principe ya kosala dissertation, bakoyebisa yo il faut lire, relire, relire. Amen. Nyonso wana eza po nini? Po comprendre sujet, que sujet ezolinga koloba nini. Mais ntango ozolinga obunda, ntango ozolinga odeplace ngomba oyo ozwi ta ya koétudier te, ofanda nanu te mpo omituna problème oyo eya ndenge nini, problème oyo ebandela wapi, nini oyo esala mpo ke bitumba oyo etelemelanga boye, nini oyo esalaka mpo ke na échouer boye. Bien-aimé, ntango ozo étudier yango, tu sauras comment déplacer le montagne. Tu sauras comment déplacer le montagne. Parce que ngomba, ntango etelemaka na vie ya mutu, ngomba etiaka limitation, etiaka aveuglement, moyen motu amona mosika eza te. Yango ozomona ntango mutu aza na kati ya 4 murs, moyen mona libanda eza te. Ngomba mpe degré ezalaka élevé. Bien-aimé, yaya, yo kutomona nanu pasi te, yo kutomona nanu degré ya ngomba te. Eya na bangomba mosusu na vie ya motu elongolaka mposa kovivre. Moto alobi na liso na ntina kovivre te, na liso na ntina kozala na bomoi te. Bien-aimé, nazolinga nayebisa yo na principe ya convaincre, bakimaka ngomba te. Ngomba bakimaka yango te, bafrontaka yango. Soki olingi okima ngomba, bien-aimé, mieux okufa. Mais soki oza na bomoi, bien-aimé, il faut affronter. Balobi qui est devant Zorobabel, bakimili ye te, bapesi ye mokongo te, balobi quel que soit oza ngomba, mais biso tokoaffronter yo. Bazolinga batangela biso mokanda ya Marc chapitre 10. Marc chapitre 10, totangaka verset 46, 49. Moto amoni akoki otangela biso Marc. Marc chapitre 46, chapitre 10, verset 40. Verset 46 à 49. Ils arrivèrent à Jéricho, et lorsque Jésus en sortit avec ses disciples, une grande foule, une assez grande foule, le fils de Timée, Bartimée, mendiant aveugle, était assis au nord du chemin. Aveugle était assis. Continue. Jusqu'à 49. Pardon. Continuez par le passage. Il arrivait à Jéricho, et lorsque Jésus en sortit avec ses disciples une assez grande foule, le fils de Timée, Bartimée, mendiant aveugle, était assis au bord du chemin. Il entendit que c'était Jésus de Nazareth, et il s'est mis à crier: Fils de David, Jésus ait pitié de moi. Plusieurs le réprimaient pour le faire taire. Mais il criait beaucoup plus fort: Fils de David, aie pitié de moi. 49. Jésus s'arrêta et dit: Appelez-le. Ils les appelèrent à l'aveugle en lui disant: Prends courage, lève-toi, et il t'appelle. Amen. Bien-aimé, lisolo bazobetela biso eza ya ndeko moko oyo na vie na ye ngomba moko etelemela ye. Nalobaki ngomba ntango ezotelema na vie ya motu, eloko ya liboso ezotia aveuglement, c'est-à-dire moyen amona mosika eza te. Bazobeta lisolo ya mwana ya Bartime, abotaka azalaki aveugle. Bien-aimé, nazongi kuna aveuglement oyo ezalaki dû ya nini? Point d'interrogation. Kasi Bible ezoloba ke elongoli ye na mboka, elongoli ye na mboka, ekei na ye libanda na sortie ya mboka. Oh Nzambe na ngai! Bien-aimé dans le Seigneur, montagne ntango ezokɔta na vie ya mutu, epesaka mutu mode de vie. Mosusu montagne, ntango ezokɔta na vie ya motu, ekoki kodéplacer mpe motu. Amen. C'est-à-dire baplace oyo esengeli motu afanda ekomi moke, mbongo ekomi monene. Ndeko oyo, mpo abandaki komona te, Bible ezolobake akendaki libanda ya mboka. Ntango akendaki libanda ya mboka, moyen amona couleur ya elamba ezalaki te, moyen abima lokola bato nyonso ezalaki te. Na vie na ye, miso na ye bandaki komona te. Bien aimé, mieux vaut nazanga nyonso, mais nazala na vision, parce que komona yango nde kosala mpo natambola malamu, mpo komona yango nde ezosala choix, mpo komona yango nde ekoprojeter lobi na nga. Mais bien aimé, c'est que le diable a tout fait dans la vie d'une personne eza d'abord koaveugle spirituellement. Soki spirituellement tu es aveuglé, moyen otala mode de vie na yo eza te. Okoki omona ozovivre, moto mosusu azotala yo, aoyokela mawa, mais yo moko tellement oza aveuglé, otrouve que vie oyo nazovivre eza bongo. Bartimée, fils de Timée, azolazaki aveugle, babimisi ye oyo afanda na mboka, mais akei libanda. Abandaki koyoka sango ya ke Yesu azalaka, ke Yesu asalaka likambo, Yesu abikisaka, Yesu apesaka, Yesu abongolaka, Yesu asalaka boye, mais azwa nano occasion. Oh my God! Bien-aimé dans le Seigneur, soki ozwi opportunité ya kosambela, sambela malamu. Soki opportunité ya kosolola na Nzambe, solola malamu. Yango so ozosambela, moninga asali 10 minutes, yo bakisa 5 minutes po créer différence. Amen. Na banda oyebisa sœur moko, nalobi: "Yaya, omoni, biso nyonso tokoki ozala basi, toza biso nyonso basi, bapesi biso pondu tolamba. Yaya, yana mosusu akolamba matamba, eza na mosusu akolamba pondu azwi mwa mbisi atie na kati, yana mosusu akolamba babengaka pondu moko eza ya pete, limondo." Amen. Mais eza kaka pondu, mais elambeli ya nde moko te. Mosusu akolia abwaki mai, mosusu akolia ameli na supu. C'est-à-dire ntango nazotrouve opportunité kozala liboso Nzambe, esengeli acréer différence. Nakobondela lokola moto nyonso te, nakosala lokola moto nyonso te, mpo nayebi te, nayebi te, ayebi te. Ndeko oyo azalaki aveugle, abandaki koyoka sango, ngomba etelemeli ye, nani alinga alongolela ye ngomba oyo? Bien-aimé, si tu n'as pas Dieu dans ta vie, ya souffrance. Soki oza na Nzambe te oyo aza appui na yo, ya souffrance. Ndeko oyo anyokwami, anyokwami na ngomba ya aveuglement, anyokwami na ngomba ya kozanga komona. Bien-aimé, moto na mokili oyo akorépondre na babesoin na nyonso te. Yango na ntongo tolobaki, il ne faut pas aimer bakabelaka yo. Amen. Yo oza kaka bakabelanga, nga napesaka nga te, ngai mpe na boye. Na principe ya bozwi, moto oyo akabaka dominaka. Même sur le plan spirituel, moto oyo azokabela yo akodomine yo, parce que c'est la main qui donne, c'est la main qui donne est celle qui reçoit. La main qui donne est supérieure à celle qui reçoit. Soki kotiaka na kopesa, soki ngai napesi boye, yo kozwa ya yo tia na se, ngai naza likolo. C'est pourquoi soki olingi odomine, bien aimé, kolingaka bakabelaka yo te, kolingaka bapesa yo te. Amen. Ya moko naencourageaka bandeko, balobaka na moko na teti bawi ya moko ezaka omani. Amen. Anango te, apesa balance, azalaka nango. Ndeko oyo azalaki na moto oyo akoki kolongolela ye ngomba te, avandi nango, alobi: "Non, je sais, je sais, je sais, je sais, je sais qu'un jour, je sais qu'un jour, je sais qu'un jour je croiserai un homme capable de déplacer cette montagne, capable de faire quelque chose dans ma vie." Bien-aimé, Jésus litambola tambola na ye nakokende na mboka. Jésus akoti na mboka, azobima. Ah, je me suis posé la question, pourquoi aveugle oyo il fallait afanda na kati ya mboka? Mais pona nini ake kovanda kaka na kobimela ya mboka? Bien aime, souffrance na vie ya mutu ekoki ko faire deplacer ye na milieu. Amen. Okomona mutu ngomba moko akobola ezui vie na ye. Aza na esika moko alobi non esika eza ya nga te. Esika oyo eza ya nga te, esengeli na se deplacer. Tango azo se deplacer parce que aza na vision te. Bato basali psychologie, nous on nous dit en psychologie que le milieu est un facteur d'influence des comportements d'un autre. C'est-à-dire, quand tu as un enfant, aza na place oyo bato baza bien éduquer, cet enfant sera bien éduqué. Ata yo papa opesi éducation. Mais mwana soki otie ye bisika bato baza bien éduqué te, akozala influencé. Donc parmi le facteur ya comportement, milieu ezo jouer presque 55%. Amen. Ndeko oyo afandi na mboka te, abimi libanda mboka, alobi te nake na mifandela. Ah, bien-aimé dans le Seigneur, pokwa ya lelo, bien-aimé dans 21 jours oyo, esengeli obondela Nzambe, esengeli odetecte ngomba oyo etelema na vie na yo. Bien-aimé, ezalaka na ngomba moko oyo ekangaka makambo nyonso. Okoki oza na mosala te, oluka oyebi kozala na mbongo na ndenge nini. Amen. Eloko ya liboso, diable nanu akotya nanu ngomba ya chômage. Po ngomba chômage ekoti na vie, moyen ozwa mbongo eza te. Parce que bakobenga yo salarie te. Amen. Aza na ndeko moko azosekisa nga, tokomi le 25, bafutaki le 25, azoya yebisi nga, ah bona ndenge yo aya nga tosola na mire. Nabi eh tosola na mire. Oh tozalaki biso nyonso tosola na mire te. Kasi aya tosola na mire. Na bana mpo naza travailleur te, moyen nayeba langage wana eza te, natika akesola na mire. Nabi mon cher ole abi naozonga. Ntango azonga koya, okesola na ngai o lelo mpe nakendaki kuna na guichet, nabi aa kosolola na mire yango wana. Amen. Omoni ke ntango moto adeplace ngomba, azwi mpe mode de vie mosusu, azwi mpe balangage mosusu. Bien-aimé, avec les moyens amona couleur ya elamba eza te, parce que vision eza te. Vision eza te. Yango omona ntango mwasi aza na zemi, permettez mpona terme ya mwasi, ntango mwasi aza na zemi, en psychologie bazoloba batielaka mama soki alingi alala, il faut batia musique ya malamu po mwana ntango azoyoka kosala mpe choix ya malamu. Amen. Et puis mama esengeli balakisaka ye ba couleur ya bien. Mwana balobelaka ye po mwana osali aoyoka. Bien aimé, ntango oza aveugle spirituel, ngomba ya aveuglement etelemi na vie na yo, ata choix ya malamu kosala te. Osala choix ya bien te. Makambo nyonso obanda kosala ekozala mpona pasi. Okozala limite, moyen o deplacer eza te. Oh my God. Yango ntango azozwa Samson, Samson eloko ya liboso oyo bavisa ye ya kotobola ye miso. Mpo bayebi ke moto eza miso. Mutu soki azomona ayebi place akobeta ye boto. Mais soki aomona te, moyen abunda eza te. Ngomba ya aveuglement ete bien-aimé na vie na yo, il faut obondela Nzambe olongola aveuglement. Aveuglement spirituel ekoki koinfluencer mpe physique na yo. Parce que nyonso tolukaka ebandaka nano le spirituel. Soki na spiritualité on réussit, dans le physique tu réussiras facilement. Mais soki na spiritualité on réussir nanu te, na physique okoréussir te. Parce que Nzambe ye moko avant akela biloko abanda nango na molimo. Amen. Nzambe ye moko akonseba yango na esprit. Parce que Bible ezoloba et Dieu dit. Amen. Et Dieu dit, c'est-à-dire ça a commencé quelque part. Commencement ebandi na Genèse te. Amen. Commencement ebandi na Genèse te. Parce que la Bible dit, au commencement, Dieu créa. Mais avant le commencement, le ciel existait. Amen. Genèse apesa biso organigramme ya lola te. Ndenge nini trône eza apesa te. Abandi kaka na commencement ya kocréer. Biloko aza moke. Bien-aimé, quand tu as aveuglé, ngomba ya aveuglement etelemeli yo, moyen okende liboso eza te. Okozala limite, okozala na vision moko ya mokuse. Yango ba comprenant que Samson aza makasi. Na eloko nini tokoki kosala mpo que tolembisa makasi na ye? Soki tokangi ye basinga, akataka basinga. Soki tosali boye, asalaka boye. Na ndenge tozwi ye na boye, esengeli miso, mpo miso nde eza boye, akomonaka lisusu te. Ndeko oyo afandi na porte ya mboka, ntango afandi, Jesus azoya. Yesu ntango abandi kobima, ayoki. Bien-aime, esengeli oyokaka, yokaka mongongo ya Nzambe, yokaka ndenge Nzambe alobaka, zala sensible. La Bible de Dieu déclare: l'Éternel parle d'une manière ou d'une autre. Quand Dieu te parle, il faut être sensible. Ndeko oyo ayoki ke Yesu ye wana azoya, Yesu ye wana azoleka, Yesu oyo nga nayokaka, abandi koganga, abandi koganga: Jesus, Jesus, fils de David, aie pitié de moi. Bien-aimé, soki obeleli Nzambe lelo na 2023, omoni solution te, ne t'arrête pas. Ne t'arrête pas, continue. Soki ogangi, parce que Bible ezoloba agangaki makasi, agangaki makasi, Yesu ayokaki ye. Ntango atuni ye, nga na bandaki ko s'attendre ayebisa ye ata ke na na posa nakoma gouverneur ya mboka oyo, na na posa nakoma président ya mboka oyo, na na posa nakoma millionnaire, na na posa nakoma boye. Mais adétectaki ngomba ya vie na ye, adétectaki yango. Yango ata ayebisi ye: na na posa miso na nga emona. Bien-aimé, soki odétecte eloko oyo ezolimite yo te, soki odétecte te eloko oyo ebongisaka yo te, okotâtonner na bosembo. Nzambe akotuna: olingi nasalela yo nini? Eza lokola mwana omemi ye na mini marché, tosomba chocolat, bani chocolat, bonbon, esombelaka bisuya, esombelaka nini boye te, sombelaka boye. Eloko kosomba moko eza te. Mais quand tu es devant Dieu na domaine ya bitumba, bien aimé dans le Seigneur, esengeli oyeba nini oyo ebongisaka yo, esengeli oyeba nini oyo etelemelaka yo. Ndeko oyo, aveuglement nde etelemelaki ye, aveuglement nde ezalaki ngomba ya vie na ye. Bien aimé, montagne ya vie na ye eza nini? Montagne ya vie na yo eza nini? Est-ce que ozwa temps ya kovanda, kobanda koétudier famille na bino, oétudier famille na bino, nini oyo etelemelaka famille na bino? Bien aimé, famille oyo ezanga ngomba ezalaka te, famille oyo ezanga kindoki ezalaka te. Bafamille nyonso eza na bitumba, et puis bitumba ebanda lelo te. Oh my God, nazalaki na ndeko moko azolela nga: bitumba famille oyo, ngai esengelika na libonga, ngai esengelika na kima Kinshasa. Nalobi: yaya, bitumba ozolinga okima na Kinshasa, omona mutu na France te akoti na douche, ase retrouve na mai ya Njili. Bien-aimé, bitumba bakimaka yango te, bafondaka bitumba. Bien-aimé, eza te ntango okokima Kinshasa yango nde kosala mpo olonga bitumba. Non, esengeli oaffronter yango. Balobi: qui es-tu, grande montagne? Devant Zorobabel bakimi ye te, bakimi ye te. Nga nazolonga quartier oyo mpo bandoki baleki. Ah yaya, ozokima bandoki, il faut affronter bango. Bakoyeba ndenge nini ke yo ozala bilaka, bakoyeba ndenge nini ke yo oservaka Nzambe solo, bakoyeba ndenge nini ke kati na yo oza na oyo aleki bango, bakoyeba ndenge nini ke puissance oyo oza nango, oza na makoki ya kosala mpo bango batubeli. Qui es-tu, grande montagne, devant Zorobabel? Yaya, fanda, tala famille na bino, tala vie na yo eza ndenge nini. Soki olandeli, noko moko akweya boye, soki olandeli, mama kulutu azalaki nango, soki olandeli, ekomokita na bana. Ah, omona moto mosusu azoloba: ezalaka maladie na biso ya famille. Biso mwana okendaka hôpital te mpo biso na famille na biso tobengaka boye. Yaya, komitungisa na yo te, biso tosukela kaka awa. Bien-aimé, ngomba ekopesa yo limitation, okomona te. Yaya, ata olati lunette ya ndenge nini, okomona te soki oza na makoki te ya kodéplacer yango. Esengeli odétecter ngomba ya vie na yo eza nini. Bato wana badétectaki, balobi eza ngomba moke te, ya ngomba monene, ya ngomba monene. Yaya, biso nyonso toa Bakongole na biso nyonso toa na bitumba ndenge moko te. Yaya, yo toza na bitumba ya famille, mosusu aza na bitumba ya lopango. Yo oki ozala na bitumba ya lopango, mosusu aza na bitumba ya avenir na bango. C'est-à-dire biso nyonso toa na bangomba ndenge moko te. C'est pourquoi kosambela lokola moninga te, kojeûner lokola moninga te. Mosusu azosala jeûne liquide, na ngomba na nga esengeli asala jeûne en sec. Esengeli odétecter yango. Bango badétectaki, balobi ke non, oyo eza ngomba moke te, ya ngomba monene. Ndeko oyo aveugle acomprendre, alobi non, ngai eloko eza ngomba na vie na nga eza aveuglement. Esengeli naluka namiponela esika, namiponela esika. Bien-aimé, ngomba ekoréduire espace na yo ya kovivre. Okokende mosika te, okozala kaka zingazinga, okomona lobi na yo te. C'est pourquoi il y a certaines personnes babibaka kaka na lelo, c'est-à-dire ntango ye azosala makambo na ye, azomona kaka lelo. Amen. Je ne t'interdis pas, tu as le choix. Bien aimé dans le Seigneur, motu nyonso azalaka na vision mokuse, azalaka moninga malamu te. Comment expliquer? Ye abetelaka pa masolo ya cuisse Thomson. Ngai mpe ngai mpo nakendaka na Tshikapa, ngai mpo nasukaka na Bandundu, ngai mpo nasukaka na boye. Jamais abeta lisolo ya ke no azo espérer te un jour asala. Limitation na ye mpe aveuglement na ye etalisi ye kaka le présent, mais moto oyo liboso na ye ngomba eza te, amonaka mosika, azomona loin. Ndeko oyo omoni ke non, ngai naza na droit te ya kofanda na katikati ya bato, parce que bango baomona, nga naomona te, nga nazomona te. Bien aimé, milieu nini ozalaka? Oza na mposa koluka Nzambe, mais oza na milieu ya bato bamelaka wana, milieu ya bato bafandaka na coin, oza na milieu ya bato badétruisaka mosala ya Nzambe, oza na milieu ya bato badécourageaka. Bien aimé, on connaît un bon ami, celui qui encourage, celui qui encourage. Et puis encouragement ezalaka na miso te. Amen. Mpo omoni naza wana, mpo omoni camarade aza wana, yo nde preso, yo nde aya, soki oza te, nga na ovivre te. Non, moninga malamu bayebaka ye na sansa mosusu. Ntango mosusu aza te, bazolobela ye mabe, ye alobi te, ye na ndenge nayebeli ye akoki osala boye te. Ata soko, oh my God, bien aimé, lelo mosala ya Nzambe eza détruit kaka epa bana Nzambe. Bango moko na apparence baolakisa baotonga mosala, mais na se bazoboma. Balobi: qui es-tu devant Zorobabel? Ce n'est pas Zorobabel qui parlait, mais c'était les autres. Bien-aimé, esengeli baœuvre na yo bato mosusu balobela yango, esengeli Nzambe na yo bato mosusu balobela yango. Bakoyeba ndenge nini ke naza na Nzambe? Il faut nga moko nanu nalakisaki naza na Nzambe, nga moko nalakisaki naza na Nzambe. Bayebi très bien. Soki otangi Bible bien, okocomprendre ke Zorobabel azalaki ye moko te ntango babengaki bango, mais bacomprenaki ke non, moto aza na mission eza Zorobabel, eza Zorobabel. Yango ndeko oyo aveugle akei, alobi te, akoki ofanda na katikati awa te, esengeli nga nabima na mboka, nga nafanda na nga na ebimeli ya mboka, parce que mode de vie na nga eya ya bato bamonaka te. Ngai na ndenge na nga, bien aimé, moto adécourager yo te na sa mokili oyo. Moto ayaki kotika moninga aza te. Soki oyo ye azwi, merci, ata na ye. Jésus peut-être abandelaki ye na ekoteli ya mboka. Ye soki azwi, peut-être akutani na Jésus na katikati ya mboka. Nga na ozela, peut-être nakokutana na Jésus na ebimeli ya mboka. Avec nalobi no, nafanda na nga ata na ebimeli oyo, naozela Jésus azobima. Ntango Yesu abimi, avec nayoki, ayoki. Bien aimé, est-ce que litoyi na yo eyokaka Nzambe? Est-ce que litoyi na yo eyokaka mongongo ya Nzambe? Est-ce que litoyi na yo ezalaka prêt ya ko se repentir? Yo bateya repentance te. So bateyi repentance eh, po ayokaki. Mateyo bateyi kaka nga po jour wana nasalaki boye. Mateyo ba eh kaka po mama Dina nabetaki lisolo oyo yango basaleli nga liteya. Bien aime, matoyi na yo eyokaka mongongo ya Nzambe te, eyokaka kaka makambo mosusu. Ndeko oyo ayoki Yesu azoleka, alobi te, te, nazoganga, Yesu akoki oleka nga boye te. Bien aime, ganga makasi, Yesu akoyoka yo. Bien aime, belela makasi, Yesu akoyoka yo. Ezalaka na ngonga ya kobelela te, oyo il faut nabelela kaka butu, non. Okoki obelela na tongo ndenge toza na 30 matin, okoki obelela na tongo, okoki obelela na 12 heures, okoki obelela na pokwa, ti mokolo Yesu akoyoka yo. Yesu ayoki ye, bato babandaki kopekisa ye, tika, tika, tika. Serviteur moko azoyebisa nga ezalaka na conflit na kati ya ministère na bato bamonaka na bato bamonaka te. Bato bamonaka abeta lisolo, namoni boye, namoni boye. Moto amonaka te wana, il exagère, azo exagere, ye azomona, azomonaka, azomonaka. Amen. Ndeko abanda omona te, na banda oyoka. Amen. Ata bazoyoka gangi, Yesu, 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 bazo decourager ye, bazo demoraliser ye. Tika bien aime na makambo ya Nzambe kozala decourager te po moninga atondi yo. Amen. Na makambo ya Nzambe eza yo na Nzambe, eza problème ya moninga te. Nani ayaki na nani na eglise? Mutu na mutu ayaki na nzela na ye. Tokutani na eglise, tosambeli, tosilisi, mutu na mutu epayi na ye. Eza orphelinat te oyo tokolia esika moko. Yaya soki emonani tolie, emonani te mutu na mutu epayi. Eza problème ya yo na Nzambe, ya problème ya mutu te. Soki oyo Nzambe apamboli eza ngonga na ye bakobeta maboko, Nzambe azwa lokumu. Tango ekokoma ngonga na nga, bakobetela nga pe maboko, Nzambe azwa lokumu. Mutu akolandela moninga aza te. Ba ndeko babandi ko decourager avec nazotala ngonga ya vie na ye, degre a souffra, degre anyokwama, bien aime, mutu akozwela yo mokumba aza te. Nani akoliesa yo du premier au 30? Nani akofutela yo ndaku de janvier na decembre? Ah te, soki yo moko ozwi mokumba na yo te. Yaya zwa charge na yo na Nzambe. Zwa mokumba na yo, pesa Nzambe. Ndeko bao decourager ye, bayebisi ye tika. Ozotungisa Jesus pamba. Akoyoka yo pe te. Yo oza aveugle. Yo oza lokola tala kutu bato baamona aokipe bango te. Kaka yo. Bien aime, na makambo ya Nzambe bako decourager yo. Bakoyebisa yo nini yango. Au 30 matin, heure de prière, bakobido, odaye. Baoyebi so bongo ojevele nini oza na logene. Eloko nini oluka na vie? Yo osilisi nanu ba chance te. Père moko abanda oyebisa nga, mwana oluka nini? Ndenge oza boye ezalaka na age ya ba chance na age ya experience. Soki okokisi nanu 45 ans te, oza na temps ya ba chance. C'est-à-dire osambela osambela te oza na ba chance. Soki okokisi 45 ans, obandi ko vivre experience ya premier ti 45 ans. Nabi ah! Wana olingi koloba ke na mokili oyo milimo mabe eza tabia ya wana eza makanisi na yo papa obebisi nga. Bien aime na se ya mokili oyo kozala decourage te okoki obanda na biso nyonso tokotelema na ye tozela transport tango transport ekoya biso nyonso tokomata te meme si toweleli tokowelela eza kaka na baoyo bakomata eza na baoyo bakotika. Komata na transport et assurance akokoma te okoki omati okeyi pine etoboki na nzela nga nazalaki na sima naleki yo. Kokoma na esika mosala elingi koloba ke o gagne vie te. Amen okoki pe okomi na mosala ba revoque yo moto ayaki na sima bapesi ye promotion bisika na yo. Esengeli ne fils que ozala na courage ya koyeba ngomba oyo ekolembisa nga te, ngomba oyo nga nakolonga yango. Bien aime, c'est à travers la foi oyo ngomba ekozala deplacer. Ah, naza na temps ya kotanga te. Ok. Tozaka na 1 Chronique na ndako. Je crois 1 Chronique verset 13. Soki otangi na 1 Corinthiens, 1 Corinthiens chapitre 13, okotanga na verset 3. Wana Paul nde azoloba, azoloba nini oyo ekoki kozala ya kozala mayele, kozala bwanya. Ata soki naza na kondima ya kodeplace ngomba, ata soki, j'ai aimé ce mot ça, ata soki naza na kondima ya kodeplace ngomba, j'ai compris que soki oza na kondima te, moyen ngomba ezala deplace eza te. Donc esengeli ozala nanu na foi ya ke ngai emata ekita na koresir, ngai emata ekita, ata soki koko azwa te, ata soki papa azwa te, ata soki ba yaya naomona echec na ba oh my God, misu na ngai emona mais miso na nga emona reussite mpo na nga. Yaya zala determine, zala na kondima ngomba ekolongwa. Detecter nanu ngomba, ngomba nini oyo eza na vie na yo? Ngomba nini oyo eza na vie na yo? Tango okoyeba ngomba oyo etelemelaka yo, okoyeba moyen ya kosala mpe ba declaration. Yaya, dans le monde spirituel ba declara pamba pamba te. Basalaka declaration vaike vaike te. Esengeli ntango ozosala declaration oza na precision ya eloko oloba. Oza na precision ya makambo osala. Eya lokola bato ba juraka juraka trop, naolinga nasilisa. Yo na nga, nga na yo kaka na liwa. Nga na yo kaka boye. Azokata ndai, naotala lobi te. Lobi ntango likambo eye, aza moto ya liboso epa moto akataki ndai abosani. Molili mpe ekomela yo. Molili ekomela yo. Bien-aime, detecte ngomba oyo oza nango. Ntango aveugle wana akutani na Jesus, Yesu atuni ye, olingi nasalela yo nini? Alobi, papa, naa na posa nakoma gouverneur te, naa na posa nakoma president de la republique te, naa kutu na posa nakoma depute te, ata chef de quartier naa nango posa te. Posa na nga eza ke misu na nga esala nini? Emona. Yaya, ngomba nini oyo etelemi na vie na yo? Est-ce que eza ngomba ya sterilite? Est-ce que eza ngomba ya celibat? Est-ce que eza ngomba ya chomage? Est-ce que eza ngomba ya maladi? Bien-aime, ntango ozo detecte yango, ntango ozosala priere ah, dans le monde spirituel, bien-aime, ozobeta esika esengeli. Ozobeta esika esengeli. Esengeli odetecte nano ngomba nini oyo etungisaka yo. Elingi oloba te que soki biso nyonso toza balandi, elingi oloba ke Kitu eza ya biso nyonso ta. Soki elobami ke biso nyonso toza Baswahili, elingi oloba te ke biso nyonso esengeli tomelaka ta. Soki balobi ke biso nyonso toza Baluba, esengeli koloba te ke nazala insolent te. Bien-aimé dans le Seigneur, ntango ozo detecte, ekopesa yo mode de vie. Pesa yo mode de vie. Omona olobi non, comportement oyo oyebi très bien ke koko na yo akufa na komela masanga. Mais yo oremarke bokoko ofandi boye oyoka baposa komela. Banda oyebisa ndeko moko na olinga nasilisa. Nayebisi ndeko moko nabi yaya yo omela te. Na banda kolakisa ye ba inconvenient ya komela. Abi ah ale yaya nga mutu na oyebisa yo oyo soki Bralima abandaki kopesa ba cadeaux azo pesa pe na ba jetons yaya nakoki ozala na ba jetons ebele. Po ndaku na ngai etonda na ba casier mokolo nazua engagement na bimisa 3 casier ya sucre ya te akaba ngo na yebisa nga nazalaka na posa ya komela masanga lokola oyoka posa ya mayi donc ofandi oyoki pena posa ya masanga omeli bien aime mais tongo ozo detecte otali olobi koko na nga akufa batuta ye na mutuka pona masanga. Nazomona eloko oyo ndenge ezomema nga, oyo eza ngomba Fally. Amen. Ba ngomba eza na ba dimension. Eza na ngomba ya famille, eza pe na ngomba individuelle. Ngomba ya yo moko na bitambola tambola na yo olokoti yango. Evandi na vie na yo. Esengeli o detecter yango. Bien aime, koma na famille ndumba aza te mais yo komona vie na yo ekoma okende boye. Na bitambola tambola na yo olokoti yango, esengeli o detecter, oyeba moyen ya kolongola yango. Balongolaka yango que par de prière et avoir la foi. Aie la foi, crois en Jesus Christ. Crois en lui, il est capable de tout sauf rien. Bien aimé, natikali na 3 minutes, donc nabandaki ko organiser libala, j'ai dit inspiration moko eyeli nga, nalobi tous les chemins qui amènent une personne à la bénédiction sont possibles devant Dieu. Mpo na nini? Parce que j'ai experimente ba nzela oyo mbongo mosusu eyela nga. Amen. Soki obeteli moto lisolo alobi te nzela oyo eza ya Nzambe te. Nalobi mais Nzambe asali mpo ekomema nga. Naka choix te. Bien aime, tango ozoluka Nzambe, o detecter ngomba ya vie na yo, bien aime ekolongwa. Ekolongwa na bando yebisa ba jeune nayebisi bango ngai na organise mariage na 6 mois toya na dady mokolo na tozolinga to clotire 40 jours mbongo ya liboso ebungi ya mibale ebungi na bi awa esili 40 jours esileli nga toza na 39e jour tofandi na dady na bureau tozosolola telefone esone na estade tala moto abenga esi akende osolola ntango nakei na sololi Appel wana ememela nga ka 300 dollars nionso e demarrer. Na decembre na juin nionso ekokisami. C'est-à-dire esengeli nano detecter oyeba molimo oyo ezomema nga oyo molimo ezomema nga na liwa. Esengeli natelemela yango. Bien aime ngomba nini eza na vie na yo? Na pokwa ya lelo nayaki ko conscientiser yo mpo na koyebisa yo esengeli o detecter nanu ngomba. Esengeli o detecter ngomba ya vie na yo. Esengeli aveuglement ya vie na yo elongwa. Esengeli Nzambe afongola yo miso na yo ya molimo efongwama, omona malamu, omona nini eblokaka yo, omona nini etelemelaka yo, otala ngomba nini oyo eza liboso na yo. Bien-aime, est-ce que okoki otelema likolo? Telema likolo. Ntango ozotelema likolo, ozobanda ko naviguer spirituellement. Ozo banda kotala, okoki ozonga ata sima, otali sima ya ba generation oyo ezala sima na yo, generation ya bato oyo baleka liboso na yo, ndenge nini ba vie na bango ezala. Bien-aime, ozo yebisa molimo emema yo, ozo yebisa Saint Esprit mema nga na ba generation oyo eleka liboso na nga, makambo oyo ekweyisa bango, nga ekokweyisa nga te. Makambo oyo etelemela bango, ngai eko.